Ouais, balandi ya FM TV Fondation Maluwa, napesi bino bambote ebele esika ezwami bino. Vraiment, eza wa bino pasteur John Tolia Pete, alela bino mpe nalingaka bino makasi. Oyo tokoti eza 2022, année moko eza lokola bane nyonso. Soki osali maseki, ekozonga lokola 2002. Awa nazoloba, awa nazopesa conseil na moto nyonso. 2022 eza année moko oyo aza mwana moke, age moko epusani na vie. Oyo aza mokolo, zwa maturité. Buzoba ya vie eboyaka motu te, mpo eza challenge ya komema biso na réussite, ntina objectif. Mais eza na aire moko kokanga frein, mais obeti checking ya yo moko, modèle nazokende oyo, naokende mabe ndenge nini? Nakochange badonnées mpo makambo na ngai ezonga na tout droit, namona lipa malamu, Nzambe asepela na nga. Ndeko na nga, n'est pas dit que soki ozwi nde Nzambe akolinga yo makasi, n'est pas dit que soki oza na échec nde Nzambe akoboya yo makasi. Okoki mpe kozala na ngome mpa Nzambe, oza na olingami te, mais bato ya mokili babeteli maboko. Okoki mpe kozala nango epa bato bayini yo, nzoka nde Nzambe moto agrée ezala bongo. Okoki mpe kozala nango te, bato bamoni yo fo, nzoka nde mpa Nzambe otamboli malamu. Kozanga mosusu, tolobaka eza kolo mokili, eza kolo mokili te. Yokanga très bien, 2022 nazopesa conseil moko facile oyo kokanga esimbi. Nzambe apambola. Nini nangi naloba? Na remarquer bato bazowelela mingi bisengwa, makambo ya mokili koleka ye moko acheke ye elobi na kobomba nga wapi, mutu nyonso kozwanga en charge. Kosambela Nzambe n'est pas dit que soki ozambeli Nzambe nde Nzambe akopekisa. Donc bapiste nyonso bato oyo balotaka bazwa nde Nzambe akotiela na nzela mpo ozwa. Non, landanga bien. Kosambela Nzambe eza objectif ya kokɔta lola, base numéro 1. Tambola na baprincipe asengi mpo mokolo ya suka, soki ezwi yo brusque to mokolo no ekoki, ozala kei na mokolo oyo kokutana oyo na lola, mokolo kosala mokili na ya paradis. Mais na remarquer na mokili awa, la plupart ya bato ebele, yokanga très bien, bazozwa vie na maseki, bazoyeba teke makambo ezokende, age ezokende. Kongo tokobenga yango eza mabe. Partout kokende na monde entier, facilité eza te, tout faut payer prix. Otoki te, sans frais eza te. Facilité bato bakutana yango na vie epesami na n'importe qui te. Ebele bakende na nzela facilité, mingi bakoti na bacercueil avant. Mpo na nini? Facilité ememeli eliwa. Ebele baleki banzela ya kwata oyo totyolike vie na ye mpenza mpasi, mikakatano eleki, nzoka nde epesi ye bwanya ya kobatamisa makambo ebele. Ntango akóma na maturité, ayeba kozwa makambo en charge, puis ayebaki non, awa ezalaki danger, nakengela mpona kwasu na mbeba te. Ana azoloba wa 2022 eza ya motu tu. Oprie, oprie te, epesanga matoi tant que moto ya mokili. Yoka, na remarquer bajeune, ntango bazobeta ko mpona koluka mbongo, bazalaka bacourage kaka ya koluka mbongo mpona projet kokende kotia masoko na kiti ya bar, bamela masanga, balangwa. Na remarquer bajeune fille na ngai, bazobeta bakope kokende koluka bambongo mpa mibali, mpoka basepelisa baandroid, bamakambo ebele na bilamba na kotia na Facebook mpo bamona ye. Or série ya bamama na basere na biso ezalaki na bacalcul oyo te. Pourquoi tozolula libala, mais tozoprépare baengagement ya libala ndenge ezalaka te? Exemple, moto lokola nga, okomona nga nakoti makelemba mitu misato mpo na koluka na bala. Nalingi fiancé moko boye, tosali 6 mois, une année, naboyi te kobala, eza bien, mais nazwi bapromesse ya libala makasi koleka objectif ya kobomba libala ndenge ewumelaka. Nini nangi naloba? Na remarquer motu kaka soki abali ba akende na ndako na ye 6 mois, une année, kende otala ye foin foin, ore baprogresse, ekomi lokola camion ekomi na katikati ya nzela kota zamba, bapine toboki, quado mpe aza te, clé de roue eza te, bokobambela wapi? Bokopolisa marchandise yango. Naza koloba awa, yokanga, nazopesa conseil bien. Période tokomi, ndenge nayebisaki madame, ngai nakowela kotia alliance te, naza na mbongo ya malonga te. Mbongo naza nango, toluka tokopere emata, tofutelaka ndako, totala ndenge bijama kozala nsima. Moyen ezali nakoya kobala yo. Tolanda lokola baninga te oyo babala, Nzambe apambola bango mpo baza initiative. Tout le monde n'est pas tout le monde, mais tout le monde est tout le monde. Landanga très bien, toza na période moko ya 2022 awa eza yebela. Komona nga mobimba na telemi na cravate na veste, bobeti maboko, mais makambo eza na kati ya libumu. So nayebisi bino na moto ya mboka aza na kimia, takanti soko oza comprendre. Nazopesa bapiste ke mpona koyebake mokili oyo mpo nuna ndeko na ngai eza pete te. Nazoloba à chaque fois, koraisonner nyonso ezalaka na sa nzete, ezaka makambo ya pays te. Koraisonner mosusu, moto afandi atie liboko na litama banda ntongo alamuki ti 16 heures, komomona Kisasi ekomi lokola Tchad, on dirait moto abungi na mboka mopaya. 100 francs osomona moto ake fouiller baarchive, bapoche akala, kuta ata 50 francs kala, bamba ngo na 100 francs, kosa moto na pokwa. Ngai nakutana nango, nazwi biso bapérimètre mpo nazwi biso challenge ya vie. Bato bakomona yango maseki, kobomba yo ti onuna eza pete te. Ngai nakanisaka nde nazalaka mwana moke, so nabimi nazongi fufu na ti ekozala bongo ti mokolo nayako kompani na age moko mpe basundolaka moto lokola babwaki ye na para na avion te te. Bana yo moko, soki ofungola para yo, soki okufa libanga yo, ntan nde babwaka ngai na vie, nazonga na pale boye ti ezalaka su te. Natuna fufu ya baleki. Or ngai na baleki, tata moko, mama moko, mais bapimelanga mpo ani nakomi na âge ya mokolo. Luka vie yo moko. Bakobengana ngai na palais te mpo na chez biso, mais mpo na kolia ekomi manka. So nakuti fufu, loba saki moko ndeko atindaki kuti na mboka mikolo ngo, baservir nga badi ou bien fête ezalaki na ndako nde babombeli nga. Mais à la poursuite du rien, jamais. Mpo na kolakisaki koma challenger, nazoteya na maseki, nazopesa bapiste clé. Yo moto okanga Satana na motu libela. Pourquoi na 2021 Satan alukaki aboma bato, yo okufaki te? Soki otali parcours na yo, manka biyomeleka bato tu na balabala, balakisa ko misapi. Mais soki otali 2022, okoti. Mais mpo na kolukela yo moko vie esimba, bilelalela. Mais mpo na kocheke bato kosenga champion, okozala moto abeti wapi? Botelema na coin kote batekisaka bazodode oyo bazobomba yango na milangi mo lokola batie ba orange, rouge, bamilangi wana nayebi ya bapastis. Omona bajeune bakoma kotondela kobanda ntongo, bwaka bwaka. Soki apesi ma 300, abeti ma 2 verre. Et puis association ya kokaba na masanga lotoko. Soki ezalaki mpena bolingo lokola ya pays, nde tokóma mosika koleka baÉtats-Unis. Nazokoso te mpo nazoloba chaque fois. Tala bajeune, âge mpenza eza en pleine vie. Ozomona mpena moto azobela te, nzoto mpena ezolakisaka aza nano elenge. Oka mpena match ya première mi-temps na ba 25 minutes, mais moto akenda mi-temps, asa basiffle, afai na coin. Okomona courage moko, akenda kodébrouiller na pasi. Azokutu na bana mibale na mwasi, alekaka na lipapa, tricot elemba. Ye moto abimaka ntongo mpona kolukela lipa na ye. Yo moto ofandaka na ndako, abi ozelaka fufu batielako lokola plateau mokonzi. Mais ozomona moto azoleka na tricot, kocheke ye. Soki aleki nde nini ko, nde pesanga tama 200 ko, batika ovie na nga. Mais yo oza jeune garçon, kutu oza na makila na mai, okobima na ntongo oluka mozocheke. Moto akomi mpaka mpe vine ezokende na manka, aza lokola raté. Mais Nzambe ase rattrape na bacoup de main pokwa po alisa ata mwasi na bana, ata sombi ndako. Talakisaki natikaki mwa famille awa. Ozochekaka ye. Soki bapesi bino te, bokotonga ye, kotyola na kofinga. Mosani osalaka yo, ngai nakosala kopo oyo, aventurier, mopepi wese. Ntango akendaka misala, azolo nayebi nde bofingaka wana, botonda na bakwa quartier. Bajeune wana nayebi bango bien. Yango nalobi 2022 bochange ekiri wana. Nalingaki nameka kokota mene kotimbela e nga challenger, nakokota na ekiri boye te. Comment nakovivre? Jeune garçon nde babwakeli nga mbasu. Bajeune be na Kisasa maloba ebele, mais bazalaka na chance mpa basi awa. Kende kopate ya moke, bakendaka te. Bango babatelaka teinture. So batali musicien ndenge alataki, bango bakende na tombola, batongisi bilamba modèle kaka wana. Akomokosa batindela nga na poto. Nayebi baje wana, ndeko. Naloba oyo naloba eza sérieux problème. 2022 Congo ezokende na manka. Congo ebebi te, eza nango bien, mais difficulté. Pays mpo esimba mpe koma na ka na yo lelo te. Âge okomi nango, soki ozozela pays ti wapi? Ebele batie elongi na balabala, bazotambola koluka 100 francs. Yo oza nani koleka bango? Eloko ebomi bino yango wana. Yekola métier, rien. Kende place moko, zela na tande ya rien. So omoni ka moto ayebani, kokamwa oyo Nzambe aza injuste, aza moto injustice. Ndeni atiki abonga, nalekaki na mayele. Omoni jo wana kuta fa na commune ya fo, biso kuna bacommune ya kitoko. Vie eza objectif ya motu. Nazozongela awa, ndeko na nga, 2022 change. Tala place ovandi, okochekaka bato ti wapi? Na âge na yo okomi kocheke même naleki okuta aza na se ya âge na yo. Talaka mwana bino, soki omema kuti yo kati ya baprince, mais loko moko mona 100 francs koleka yo, ebongaka te. Ozoforce, ezosimba te. Bongo tikela Nzambe enyongo ke Seigneur, nabundaka mais natyolami. Tala sikoyo nasala nini? Mais rien. Ovandi, okanga maboko, oboya Congo sans motif. Jamais obima na compagnie, obeta cope, okenda place moko, bazwa yo te. Kaka na kotala Congo bo Congo eza faux, faut babongisa pays. Marche, moto ya liboso ebimaka yo. Oza moto ondro revendikaka drone nde bakonome yo. Nazoloba chaque fois ana oloba awa, zonga giga ebele. Ndenge nazoloba lelo esimbi, Nzambe asali mpe lipe emonani. Oleki bango te. Bato nyonso basomi bandako to bazofutela to basomi mituka to naolobaka na englobe kaka oyo tu basa sorti na mwa danger. Baleki na classe te, batanga te. Nayeba motu mosusu ayebi kokoma te, nkombo na ye te. Lelo Nzambe asali eloko ezoboma yo. Olingi maloba minene na monoko, olingi orgueil sans motif. Yo nyonso otyolaka kaka balakisa oyo yango te. Mosani ezolinga bapesa yo. Bato ebele omoni bakomi bakonzi minene, babandaki bangamba. Nazwi biso, naza na ndeko na nga moko, témoignage clé. Akenda koluka mosala, amona place kokota te, appui eza te. Akenda kobanda na kokomba. Ntango azokomba mpe azosukola batoilette, ntango excès de kosala, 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 volonté wana, sango nde etamboli kompani mobimba. Moto wana nde namipesaka na misala, bato nyonso baboyaka. Batie ye ka babi te, anyokomi kuna, tolongola ye. Ntango babendi ye kuna, batindiki ye place mosusu. Malin malin, lelo ye nde akoma chef directeur na kompani mpe bato bazokamwa nde akoma kosala. Mais yo olingi lokumu, olingi nzela lokumu elekisaka te. A nazoloba, nalobi mabe. Bino bokanisaka soki na église ofandi, oprier, prier mingi, Nzambe atindiki yo mapamboli na poko. Jamais. Nzambe akoki kotinda mapamboli, mais siko nini akokuta nango oyo ekosala mpo nzela efungwama, omona lipamboli? Ok, église prière, oui. Bima, kende oluka, rien. Toza mitu mikila te. O 2022 ah, naloba lamuka. Oza na baposa ebele kosala lokola nga. Conseil na opesa kaka ke kope nyonso komona kosala, okokoka, kende. Kozalaka mabukana te, kobanga litio ya bato te, koseka ya bato nde eza kotindika mpo mata. Kobonga ezalaka na renversement. Makambo nde balobaka, soki oyebi kotia elongi na moi te, okomona lipe kobimela yo te. Naza koloba par amour, famille. Dieu est bon. A nazoloba wa Nzambe loko apesi yo mpe mokoti 2022, atioli yo te, alingi yo. Kotala calcul kote oleka te. Nalalaka na etoko, nanyokoma trop, batindanga trop, nazalaka boyi, nalala libanda. Wana banostalgie ya vie mpe koto na challenge epesi okemba. Soki ozo regretaka makambo ekuta nokala bongo eminene batami lobi, okokuta okosala nini? Okomitia mbika yoko ti parcours. Bato nyonso basimbi esengo na ville oyo baleka malamu ebele. Soki otali nzela baleka kwata, nazopesa nzela banzube oyo atambola makolo ngulu. Lelo Nzambe apesi lipe, esepeli mpe azwi kimia. Mabe na yo, ozwaka badécision kaka na esengo. Soki nzala moko likolo likolo ebeti yo 2 jours, wana osangisi baninga, ndo beta masolo ya pays mpo bafunga président. Ah, pays eza faux, ngai namoni awa moyen te, tala kutu boye. Wana masolo ya nostalgie mpo na mia. Ntango kobeta kopo ozwi mwa 10 $, 20, ndenge okima baninga kutu koloba te. Okosika na beti tour nzongo ndoke na bar, okobosana ke pays eza mabe. Bisengo na bisengo akor Kisasa ngo lelo nazotambola partout na pokwa, bakiti ekomi partout na terrain, bali bakiti, osala boye bakiti, bajoueur bakofute te. Ndenge nini na ntongo entraînement, na poka botandi bakiti, aleki ndumbe ye na butu, na ntongo bajoueur bazofute. Kongo ezokende na manka, tokozwa coupe mokolo nini? Abomination. Makambo nazoloba, oyo aza na matoi ayoka. Bozofavoriser yo mpe ezonyokola biso. Koma mpe konyokola biso mene. Sikoyo masanga esilaka chaque jour. Kende tuna bakifa, babrasserie esalaka masanga na Congo ekamwaka, mais bato bafutamaka te, masanga esilaka ndenge bongo. Soki tofutamaki be lokola baAfrique du Sud, bapays mosusu, mais na biso tenge eza mpenza ebale. Donc nayebi te façon nakoloba, emeleli yo eleki. Ndeko na nga, naloba makambo ya mike. Vie eza na maboko na yo moko. Kobambela tata mwasi te, kobambela mama abota yo te. Baparent na biso, soki otali, batangaki te, chance bazwaka misala nde balobaka eza Congo Belge nde epesa bango misala. Non, Congo Belge ekopesa mpe misala, mais soki bazalaka bango moko vigilant, kokengela vie te, nde bazwata mapango tokuta te. Mais talaka père na bino aza na ozoba koteka lupango. Age papa na bino azwalaki lupango, soki otali azalaki courage, abanda kobima lere nini? Kutu kala kolia ezalaki avance, mais papa bino abima koluka mosala na ba 15 ans, 16 ans, 17 ans, papa bandi cope. Or serongo kutu soki ozongi kokuta ata wibula badi 20 fois 20 fois. Mais lelo makambo échange, okomi na age ya 22, lokola nga ba 23 ans, 26 ans, oza nano bébé na berceau, babondela koka mwana moke, batie kolibeli na tolo, kotambaka na biberon, nyonso kolela, baningisaka, bavandisa, bamelisaka yo. Nazoba no polele oyo nazoloba. Soki oyoki nga vrai, zwa prise de conscience. Envoûtement ekanga yo te. Soki envoûtement ekanga yo, nde okufa kala. Oyo 2022 pesa yo moko raison ya koluka nayela nini. Est ce que à part eloko mosusu na kosala eza te? Pesa nga lipa, mais nakopesa conseil: eza na patience. Soki oza na patience te na vie, okobrûler baétape. Oyo soki obrûler baétape, oza risque. Eza lokola mwana oyo asombi bapoint mpo baprofesseur, ntango akomi na suka, babeteli maboko, mais na kati ya mosala nde kolakisaki atangaki te, ofraudaki. Bafraudaka na nzela ya mapamboli te. Soki ofraude, ebimisaka échec na suka. Awa nazoloba, nazozongela mérite motoki na yo epesi olipa, bato batyola, mais Nzambe akofungola baouverture. Nazoloba à chaque fois, 2022 ekenge. Soki oyebi koluka obomba te, okomataka te. Nayebi ebele babeta bacope wapi wapi, abeta 5 à 6 ans na cope, mais lokola amatelaka velo ezanga chaîne, ti lelo mawa trop. Atikalaka omoni ti wana bonga tozalaka na ekipi moko, ngai nazalaka na chando koleka ye, otikalaka na masolo oyo. Namona bato bakenda na zandu sans marchandise, simple commissionnaire. Moto asombi marchandise, atie wana, ye lokwa commissionnaire, atelemaka na moi, abakisaka baprix pan pan pa, lokwa receveur ya zandu, mais ya kati ya baballon. Mama nazwaka bambongo afai na samesa, baliaka maboki, balalaka mingi. Ye nde atelema lokwa koteka mbongo azwaka wana. Mpe soki otali na ndako, bazomona mpe mutu. Soki otali mpe mwasi afutelaka bana, baza mokokama mpe bebu. Lelo apeta makambo bu, akenda mpe bavoyage ya mosika, atonga vie na ye. Mosusu mpe omona kaka na pampampa. Lelo mpe structure ya vie epesa, akoma kimia. Mais yo kaka masolo ya famille, tozalaka na omoni nga nafanda na Gombe, nafanda na Limete, nafanda na boye, tosala vacance, voyage, mama biso tobanda bomwana, toanda okende bepambapamba. Olingi masolo ya lokumu, metika bino eloko te. Masolo wana banostalgie ekomema na risque. Nakopesa conseil moko oyo: masolo miziki ya kala oyo esalaka succès, okwesa bapapa na biso oyo bazalaka mayele te, bakoma kosukola nango bakiti na ntongo. Tous les bars, soki okoti na ntongo, maka zaiko wawa, bakoma kosukola nango bakiti. Nzembo ekwesaka bapapa, bakoma kosukola nango bakiti. Mpo nayebisa yo ke vie ekitaka, nostalgie ememo na distraction te. Age oza nango ti okufa eza lelo te. Kolanda age ya bojeunesse te, okolemba. Nini okolanda osima kolemba? Ndeko na nga, a naoloba, soki oyoki nga bien, sala ta makambo lokola ba 207. Ntango basombi yango, eza na moteur ya kitoko. Ntango ezobula, bazobomba bomba mbongo. Ntango moteur ekolemba, elingi ebeta mbongo, bisi yango moke ekotisaki, alebaki esombela yango, bapesi mosusu echance, babakisi ale pampan, erembourse. Mais yo obuli, olie mbongo, obuli. Nde tomemaka na vie. Mpo napesa exemple mpo comprendre: obuli, olie mbongo. Ntango bapièces kolemba, komata likolo ya mabanga, nani akosala renfort? Nde kobima papa ndoki na balabala na mama ndoki. Namona papa azotambola, hey, kokabela ye te, akoma bisenga sengo, ndira abotaka te. Mpo ani olonaka te, okabaki vie na bisengo, olandaki masolo ya bato minene, mekwesi yo na manka na vie. Soki olingi oresir, yoko nazoloba dose, tala mpenza liboso. Na 65 ans, 60 ans, nakovandela nani? Famille na biso ndenge toya, bazana to bazana yango te, nde kobimela wapi? Ndeko, naloba no polele, bato ebele batambolaka makolo, bazolela na Kisasa, bazangi bafamille te. Chaque moto aza na calendrier, makambo ndenge esali na motema. Ndeko mosusu bokozala ne bien, mais soki azwi mbongo, ainosa motif. Naoloba ngo, akomi koluka kaka okatele, aoluka koprovoke na makambo kaka. Soki opesi réponse moko ya bongobongo, le pain po akoti okatya libela, apimela yo yango. Moye na vie, kokonte na bato te, konte na Nzambe. Ezala courage, courageuse, la vie appartient au courageux. Nalobaka chaque fois na mwana mobali eyinda banda kotambwisa baposo ya dendo na kwanga esimba, na mwana mobali azotambwisa wewa, na mwana mobali receveur, na mwana mobali chaer. Nazo bango makambo chaer na nini, na makambo nyonso, chaer ya bamaneti, chaer ya bamaki, tout chaer. Na mwana mwasi kingasani, mobali atiaki ezemi, alandi longi ya mobali, akomonaki mobali escroc, azomona na atie na mokongo, azwa malala, azwa bitabe, manga na mutu, Kingasani, Changu ti zandu, koteka maleme maleme. Kokanisa teke yo oza na chance koleka ye, eza nde Nzambe grâce nde asali mpa na yo. Mikolo ozomona lipa na pete, komona teke Nzambe alingi koleka baninga. Yango nalobaka chaque fois, soki ozangi économie na ekonzi, komataka te. Yokanga, nazopesa conseil ya bien. Kobanga français na anglais te, ezaka langue. Banga kopo oyo ozosala epesa yo raison mpo bamona motu na quartier, babeteli yo maboko. Linga Nzambe na vérité mpo ende kolo yo. Sepela na bato nyonso, mpo bato soki baza te, okosola na nani? Mais na vie, kokonteka na bato te, mpo kozala na soni, bakotrahir yo. Pesa Nzambe confiance, ye nde apesi yo mpe mokoma lelo 2022. Tia courage. Soki okanisi mabe mpo na vie na yo, ekokomela mpe mabe. Soki olingi yo moko te, Nzambe mpe akosepelisa yo moko te. Yo moko nanu linga yo, bongo yo appuye yo mpe nsima na yo. Koma ngai naza na posa nazwa 100 000 francs, mais nalingaka 10 000 te, nazwa 20 000 francs fola. Soki nakomi piaka na bando kritike bapays, kokota makambo misusu, ah, Nzambe atiki nga, kope ni esimbaka te. Ndeko na nga, bato nyonso babonga diku te. Bato misusu omonaka batondisa ndako, abandaka na TV plaquette, aye kokangisa, azwi afusisi mbongo pa réparateur, bapesi ye TV, atali kosomba bakiti pasi, abandi na bakiti ya bakopa lokola babiso oyo neti banga. Soki oyepa na yango, kokama bakiti na nga, nazalaka na kiti ya kopali moko boye, eza ya bleu na lokolo ya pembe, batonga yango lokola esaka accident. Omake kiti aza na des fois kote opération appendicite, hernie. Kiti na nga misato avant ofanda, nakoma communiqué: fanda na ekenge, sino tokobukela nga kiti. Soki kotala nga, nazopesa baschéma. Soki oyoki nga, base TV na nga ezalaka na 3 chaînes sur 52 chaînes, elakisaka 3 chaînes bien. Yango soki oye, natiaka bachaîne formation, ebebaka te na TV, hein. Pourquoi bachaîne ya badocumentaire ya mabe ezalaka clair, mais tiaka filme? Nazopesa baschéma oyo, nazopesa bapiste ke mokili. Soki epa na nga, nakotisa na schéma. Zonga giga, linga Nzambe, courage. Zoba aza te na mokili. Soki olingi mwasi, lakisa ye boboto. Soki olingi mobali, linga ye na vérité. Koshinaka te, tokomi na lere danger. Eza bambongo nyonso eza ya kolia te. Mobali ana akota ndako ya nganga te, mais mbongo ne soki olia, okosi ye, makambo ekochange na vie. Ndeko oyo aza na mato ya yoka, 2022 oyo ayoki nga, base tia Nzambe liboso, ozala courageux. Moninga, en tout cas nayebi te naloba nini. Tala, mama na ataka tembe, ndenge omoni awa, nabi ataka tembe. So nabi ataka tembe, ataka tembe vraiment. Nzambe apambola. Tout est possible à celui qui croit. Komipesaka faute te, zoba aza te, bapesaka nde bembe faute. Oyo azotala eza berere, obebisa, obebisa te, etalinga te, bongisa na Nzambe, réparation eza. Oyo aza na matoi ayoka, numéro nanga boyebi: +243 84 75 18 112. Vraiment nalingaka bino mingi, bolanda toujours FMTV Fondation Maluwa 2022. Nzambe apambola, nde tokutani mbala nsima.